Bah, communicateur, soit disant à faire rigola, Bozoyo qui s'affaire Sony, un grand artiste local à faire rigola, trempé, y a faire rigola, et à la manipuler, n'a pas amateur à communication. Déploration n'a pas en Goana. Je déplore bah acte à boy, bah comportement, n'a pas personnalité à boy. Ce qui fait, l'aura tendance. Quand on parle de communicatrice, soit communicateur et amoutou, et un langage, ça peut être aussi porte-parole. Parce que tout ce qui vient de ta bouche, jusqu'à preuve du contraire, est engagé, fait rigoler directement. Multiples sorties dans les médiatiques, directement, tu vas sous attendre que faire mutazako luba malobozako bimisa na ba plateforme na kopesa yo réseau soki faire apesa ki yo manda kaka ya stade ya kozala communicatrice na ye po na stade de martyr soki ezaka ka wana après wana mission na yo silaki oza na droit ya kosala ba mission ko molingi mais tant que oza attaché ya kolobela faire gola chaque jour jusqu'à nouvel ordre Ozo beta pena ba orge et belé. N'est-ce pas ministre de la communication? Azalaka mingi porte-parole à gouvernement. Soki oza na ministère de la communication, yo mutoza ko simba communication ya fait rigola. Tala bisika fait rigola lekala ko sala ba émission. Yo zalaki mutu soki obimi pena na réseaux sociaux boy il faut battu balanda yo ba ezala mukolo ya étouffement na chaîne wana Laurent Tandasse à chaque fois que vous allez na télévision attaque porte-parole communicatrice principale à faire rigola place au côté le ma po banda ko loba il faut ko yeba ki oza ko représenter faire mais oza ko ba chaîne place oza ko leka chaque jour batala ko na ba live na habite ce qui fait vraiment azam to ko le kana ba live façon le kaka compare toi même Laurent Tandasse talaba sortie médiatique ya ba communicateur ya fali pou pa parce que yo bosalan déjà que fali adversaire na ye eza faire on ne peut pas refuser na monde ya rumba ezotambola bongo na ndenge urbain eza différent mais na ndenge ya rumba eza bongo to loba ke bazaba adversaire façon Moutou oyo baza koloba Moutou a communication ya fali poupa Nani moutou a yebiye Bope sanga kombo na ye Et puis botala Combien de sorties médiatiques moutou ana aza ko sala Parce que azana batebele ba lobe la kaye Aza pe Fere pe azana batebele ba lobe la kaye Mais différence eza ke Fere go la tche moutou oyo Azana et ministre la communication Nde eza Lora tendance Moutou oyo azanet ministre de la communication ya fali pou peza nani. Et puis soki boyebi botangeli nga kombo na ye. Asala ka combien de missions par semaine. Ata soki album na bango eza kobima. Asala ka ne parce que il faut ko sala eloko avec excellence. Mais Laurent Tandasse eloko eza ko sala ye a komi koleka community youtubers, a community chroniqueuses. Et lorsque comme ko baby sa personnalité na ye yango to comme ko mona na ba ko finga makambu na ya foyer et comme ko kota na communication wana za pembeni na communication ya faire rigola nani mutu image za ko beba certe Laurent Tandasse bazolo belaye parce que azalaki mutu ko bunga faire mutabimise lisu na actualité mais soki actualité eza na eza pona faveur ya faire rigola te je pense que Laurent Tandasse, il faut aller cola, aller la lissusu et loko babengi communication. Koza la journaliste ne veut pas dire que okomi communicatrice soit communicateur. Makambo ebele bozo sala na ba réseaux sociaux, surtout na ndenge na monde na biso ki congolais. Tozo bebi sa musala parce que toza na tendance ya kozala na visibilité, mais musala toza ko sala ezomona na penza penza te. Soki ngane na zalaka Laurent Tandasse ba chaîne oyo faire alekaka nde place na ngaki pena leka et puis soki na leki pona lobalika
il faut que la likambo pena et quoi attirer attention à bato. Mais depuis l'aura tendance à zoler les réseaux sociaux. Na yebite vraiment ceux qui tozan la likambo ou ya motia toza ko zoa. Parce que ce botali ba o baza pe ba communicateur à faire penzate. Baza ko sa la promotion ya faire go la bien ko le kalora tendance. Baza ko loba, maloba ya bien oyo lora tendance fala ki ya loba. Boebi batuana bien. Yango bomona ki ceux qui batu bazala ki mekonta mingi na présence ya lora tendance pe men ya faire. C'est parce que zana batu bambaza ko mona déjà loin, batu ba benda ki vision, ba benda ki boule na musika. Bota la lelo biso batu to boya ki lora tendance pa émission na sala ki émission pona ko soutenir penza lora tendance ti. Lelo to komi ko joa ba raison. Parce que mutu oyo il fallait ki aza soki botali batu ba lobela ka faire gola. Batu bazana maîtrise ya communication. Mutu ya 100% azate mais mutu azako maîtriser communication ayebi terrain ayebi batu ya fali ayebi batu bazako travailler sous na kati sous l'ombre ya fali ayebi bango eza mutu lokola Charlie Prince Virginie Manganga pazana na communication aza une bonne communicatrice mais communicatrice ya bien botique mutu lokola Virginie ayebi fali ayebi ba banana buduga ayeba batu na bien Charlie Prince ayebi bangope ayebi ba nani soki ba nati lokole donc ba yebani batu bangi basala musala exemple tu lokola Virginie na Charlie Prince mais bo sacrifier bango après musala nyo so bazozo bo chie mutu oyo azalaki penza na décor te banda ba regarde moi banda ba album ya dynastie sobima Laura tanda satika la jamais kozala wana ayeko bimilaka na makambo ya stade et puis au PSG grade. Grade nini, oyo pe bozoye bate via Laura Tendance à part musique et zanini. Fali ko yeba ye, parce que mutu oyo boza ko tia place à communication. Il faut bo yeba, soki azana ba antecedent nini. Il faut pas ko tia mutu parce que alinga ka falite bo tche wana. Oye, te, ce n'est pas comme ça. Lelo bozo mona ba réponse. Avec ba salite oyo ezo le kanarizo socio, eza ko kende na shiliske. Ya ko bebi sa promotion parce qu'elle va comme kolobelande Laura Tendance na buzoba na ye ya kala soit ya kililo au détriment ya kolobela musique ya fali ya faire rigola oyo eza ko bima déjà kililo mutaza ko bebi sa aza ko perdre eza faire rigola eza Laura Tendance te sika golo alinga ka te mutalo ba vérité bot na tie ma mère coupé boko mona ba me ba commentaire na sekuna batu bakoloba toujours oh yebite ezalaka boye oui ezalaka boye za point de vue nanga so bino bolingeza la bongo bozalaka ka bongo boko mona makambu oyo ba misusu bazako sala ezako kende bien par rapport a biloko bino bozolinga balobelaka pona fere bota la sika batu bazosala communication ya fali pupa fere auti ko beta na stade soki ya 20 mai. Stade wana après bien que zalaki ya nini ya gouvernement mais soki botali faso bazako lobela yango na makambu ya fali o eza musika na Congo eza na ba Kenya na ba Uganda bazolobela makambu ya fali mingi koleka fere parce que communication fali pou bazako maîtriser canalisation ya communication na ye mais elle mutaza ko yebisa bino bongo bolinga kate mutalo beloko ya bien naza koloba yango avec précision que communication oyo fe fali pou paza ko sala za ko canaliser ezo le ka bien botala mutu abeti de événement journée moko stade de mars soki stade ya 20 mai et puis showbiz ba communicateur a fali ya faire baza kuna te bazana entre ba kosuana ya pamba parce que baza ko bosa na ke babiloko wana nde eza ko matisa visibilité artiste bazo lobela yango te komi kaka dynastie ko bima événement of fera ke negi na Kenya mutu azo lobela makambo ya Kenya ya fera zake no concert ya pamba ezo mona na te sebo apare nini makambo ya Kenya wana bocha na no eloko tozo loba nini fali na makambo na ye balobi bakangaki ye concert écoute zalaki ya malongate so botali be ya fale zalaki ya malongate botali makambo ya Kenya makambo ebele ya fere zalaki bien
mais comme communication à faire et ça na force été yango bozomo na communication ya fali malgré ça eza ko élevé eza ko kende fali a longwe Congo ake ko beta ba concert ba 50 000 chilés na Uganda wana ezalaki penda chite munene pona fali communication falaki kutu bakanga makamwana ba créer ba bomba biloko wana mais malgré ko bimisa eloko wana salité wana komona ke falaki ko beta na moins cher mais bezwana e yokani makasi koleka mutabeti na Congo ya plein na showbiz place emi balé et puis bozoloba mam soki dani nani oyo soki Laura Tandas azabo na communication communication ezate Laura Tandas ayi muto abimaka après taba 1 2 semaines bo ndia bimi par exemple ba concert lokola ya baba oyo une semaine avant de falaki abimaska banda koloba après ko bima aba ezaka ngaye ah et eza makambu mutu na mutaza na marque na ye mais ce qui est sûr Laura Tandas a komi ko bima na système ya kinana Buduga nana Buduga aza mutu te deva fali aza mutu ya communication te aza mutu kaka ye pe youtubeuse aza ko jembela sima ya fali mutu lokola Laura Tandas a ko jembela te parce que ye aza mutu aza engagé par faire gola kolobela ye il y a un avantage belé koleka nana mais batu baza koyoka nana Buduga koleka Laura Tandas bozomona te kezo simbate parce que na minute mutu mwasi o anaka zala na lupemba makasi na Congo lelo na ndenga kimizi ya ba communicateur ya ba musicien il fallait que Laura Tandas za la pena likolo parce que ba pesier place ya likolo era za koloba il fallait que ba na ba golo ba golo fe ba yoka na ba wari fe ba yoka soki baya kuchama to soki akoloba nini po baya ku critiquer mais Laura Tandas za olika na television ezaneti effet eza na effet ata mon côté mutu za pembeni ya feri soki mutu lokola Sankara azalaka nepe azalaka mutu ya pampamba soki aliki na tele batu baza koyoka ye koleka Laura Tandas nana Buduga mutu za eloko te aza koloba baza koyoka ye kolela Laura Tandas akome youtubeuse akome on dirait chroniqueuse aza kobosa na musala na ye ya ko promouvoir ya koloba era za koloba aza ministre ya communication ya feri mais ministère ya communication ezalaka makasi koleka ministère nyoso mais na ebite ezabino kaka ngana za kosala musala na ngaya pro ya koloba parce que chaîne na ngeza pona koloba ko denoncer bolinga te soki feri ya chaki ye pona kaka stade de martyr c'est que musala na ye déjà ici là aza na droit kosala makambo alingi mais ce qui fait aza ko continuer ko tia comme communicateur chef de communication azo beta mabe aza ko ya na réseaux sociaux attaquer chroniqueur attaquer youtubeur communicateur akobima na ndenge wana te il faut abima era aza ko bima batu nyoso aza yaza ki mutukutu asala ka ba annonce mercredi na ko bima na ko ya koloba batu nyoso baza prêt pona ko ya ko yoka mais na ebite effet qui cause la congolais effet en organisation effet à kotanga na ebité po batebele batanga na Congo batebele batanga mais kotanga ezana signification cause la mayelité ya cause la na carrière na nini té ezana batu batanga té mais communication na bango ezana makasi Sankara de Kuta tanga té même communication ya Sankara de Kuta même gouvernement ya Congo balobela yango quelqu'un qui sait parler communication. Donc au kotanga na yo kozala no journaliste so kozana don ya parole te don ya verbe te ozaka kozala no kaka bongo mutu lokola Laura Tandas ozalaki na charisme ya kosangisa batu na emission na yo moko bagolwa bawayo bagiki banaki bango tifo bayaka baya koyoka makambo nini fere azana ngo ya sika mais pona yo comme tu alloba ya sika faire exactement parce que oyaka chaque jour mu ezana mukoloko zala na information ya makasi ya très important ko pesa batu bako kipete parce que ba mona ko chaque jour loko ya sika oy ko tirer muto ya koyoka exactement o gil maloba kite bo partager bo commenter soki bo moni ke na beti mabanga libaku bino kaka place ya ko ya nini ya commenter za wana Joel Ndende na pesi mboto ya tro
tous les gens qui continuent à partager. Bonne journée, à plus.